Ebandeli ya weekend elamu na banda kubisika nyonso bozuli bakwa kolanda magazine Pro Congo ya mokona lelo ngangwe koki tomata kanabino na kati ya vie information tika kimia e continue koumia na mabota na bino. Basalaki point de presse mukolo ya jeudi 3 mars oyo na Aqua Splash ya Grand Pena et Doxy ya Owa Piepai batalisi tina ya visite na bango na République démocratique du Congo. Contrairement à ce qui a circulé dans les réseaux sociaux, Olivier Vicou, a été fait pour nous. Je vous remercie. Et Maki, après 24 heures, il est arrivé dans Bango, dans la ville province, il y a Kinshasa. Point de presse, il y a grimpé dans Aqua Splash. Pour nous contacter dans le monde entier, il y a une visite dans le monde. Pour na ko éclaircir pe lisusu na ba nungu nungu o ezali koleka na ba réseaux sociaux. Awande ba ezali kokota na salle ya conférence Mukaji asimi mobali na ye, mobali pe ezali toujours ko benda beauté atie lobo na poche. Tala couple ya ba forme extrêmement. Place ya kofanda boko kamwa makasi esenga ki foko tomola eloko la bébé poye moko a rokokate. Esale maki na présence ya ministre provincial ya culture ba journaliste ya ndenge na ndenge Pena artiste et comédien Yambora Nabiso. Modératrice a Pesa Kimalobana, artiste guinéen Grand P, pour na ko manifester et sengo ya kei ya ville ya Kinshasa. Lokola a azalaki na molongani na ye, yepe azwaki parole, wapie payi, a talisaki na batuke o ezali deuxième fois aya na ville province ya Kinshasa, ya liboso ezalarande na matanga ya papa wemba ekumani, deuxième fois yango yobaye na grand pays. Ba série de questions, ibandaki po na ba journaliste, oyo bazalaki présent, wapie payi, ba tunaki ndenge nini bolingo na bango, ibandaka. Binomoko, boka réponse. Ezalaka na mokolo moko, Grand P abetaka tour na Abidjan na Côte d'Ivoire, tangwa monaka et Doxy mise komara e rouge. Mala moko akweraka cadaver. Loro na kokai kokanga motema te, atindaka na manager na ye abengela ye Doxy. Tangu pe Doxy aye, Grand P a bambola ye mala moko bonjour na je t'aime ya voix ba bébé. Et kanga e Doxy matoyi na se a motema mi lobeli wao, mala moko afungwami bolingwe bandarate e banditi lelo. 3 ans. Ba tunaki lisusu na Edoxi, soki azalaka fidèle na mobali na ye. Alobaki oui, parce que akutana na mobali ya rêve na ye, donc mibali nyonso o ya monaka ezali pamba, donc tobe na ye madame Fideline. Pona kosuki sa, ba tunaki na grand pe age na ye, e puis soki maladi nini abelaka pour que voix na ye, e continue kaka kozalaka ya ba bébé. Bondi melanga, age ya grand pe. Et Zalinde selon ba document ndenge ezalaki approuvé et pas ya manager na yeke 31 ans donc yope na ndaku oyego pesa ye age yolingi. En tout cas grand pe azali moto ya ko féliciter makasi malgré état de santé na ye tope ba defo ya ndenge na ndenge bokoki ko constater na nzoto na ye atalisaki na monde entier ki azali utile na société yango yo ezali kotambusa ye mokili mobimba. Yo mutu ofani na ndako okufaka soni mpona badefo na yo etali yo tala exemple ya kolanda yango yo. Kasi bosimba pe boyebake visite ya grand pays na République démocratique du Congo mingi mingi na ville province ya Kinshasa ezalaki na yango mpona gouverneur ya ville ya Kinshasa te Gentiny Ngobilambaka. Et Zalaki kaka échange culturel, kasi lokola azali moko ya influenceur na ba réseaux sociaux, nde Zalaki ke hôtel de ville est proposé pour na sensibilisation ya Kinbopeto. Kasi ba nungu nungu, et si li parce que grand pays moko, atali sitina ya visite na yi. Lokola bazalaki présent dans point de presse ya grand pebo e bake honorable Zakari Bababasu, ba pesa ki makanisi na bango na micro ya Olivier Vico. Les affaires de dans le Congo. Les amis, un sujet binaire, avec le Cameroun et ses frères. Mais les amis, plus proches du gouverneur, de la République, de la population, profiter pour message sur le Cameroun, les amis, pour que les amis qui ont la finalité, il faut donc un peu petit le pari à ce moment-là. Donc, tout le monde a un coup d'ambition que. Alors que l'on a ça. Mais non, on suffit de salaire qui est au cœur de la tête.
Le temps où tu vois, tout le monde a besoin de toujours ma numéro 1, mais c'est pas calé pour en mettre. N'a pas donné beaucoup de soins. Ouais, ça là, la musique, c'est banal. Tout le monde a dit tout le monde, tout le monde a soumis toujours mis les deux. Tant qu'on vous fait qu'il gouverneur, quand on voit la ville de Tchassama, cette fois-là, tu as une fois la poche. Pour que la Kinoa va participer, la matin, la Yamé, la Calico, madame, commissaire général, la Zawa, la Kéné, la Kouba, la Kinoa, la Kouba, la Kouba, Martin Fayulu Lumadi du président est cédé à cause de la bongo na meeting mukolo samedi 5 mars oyo na ville ya Bwende kuna na province ya Tchouapa ba détail na élément oyo to bongo selibino. Après avoir conduit sa ville ya Lisala kuna na province ya Mongala wa Pepayi asala ki carton plein bande konangai boti kanep sabino le président ya SID mwana mboka Martin Fayulu Lumadidi a cause la lisusu na tourner moko ya monene na libanda ya Kinshasa la capitale ya mbala oyo e cause la nde kuna na ville ya Bwende na province ya Tchouapa samedi 5 mars pona yango équipe d'avance conduite na secrétaire général de Vos Kitoko bazali déjà qu'on séjournait dans la ville de Bwende depuis mercredi. Ezali pour nous préparer, arrivé à soldats du peuple natina été, bana ya Bwende ba réservé les accueils chaleureux. Yakoye ba ezali ke ko kite ya Martin Fayulu kuna na ville ya Bwende. Ezali pour nous kosolola na bana ya Tchouapa na likambo etali bongo ba élection présidentielle au Sénégal ko sale mana 2023 et koza la peli susu occasion pour le président Martin Fayulu yakosenga na bana ya Bwende o ba vota ki est massivement na 2018. Ba ebali sous ce qu'on votait pour le Canada 2023. Tobandi est et qu'on quitte le président Martin Fayulu Kuna na Bwende et qu'on le Canada malam peba na Tchouapa. Bakoye bakoye mbaye malam malam qu'on le Canada n'y ba na Lisala ba yamba kaye. Avançons seulement. Polobi et qu'on le Kalelo. Vidéo moko ezali ko circulé na ba réseaux sociaux wapi pa élément ya la police et azali ko senga chauffeur amende ya 482 000 francs congolais na kati ya mutuka. Boye bape que si ba kangi e bate ma boko e pa ya général Kasongo. Olivier Vicou. Souvent, ezalaka na système moko e bandaka ko salema na ba route ya Kinshasa entre ba PCR na ba chauffeur oyo bango moko ba bandaka ko benga yango mbote ya likasu. Kasi lokola ba timbelaka système wana tro et puis ba kondia la police ba pekisa yango ba element mususu ya la police ba kena mupanzi ba vandi ba boule pe ba créa plan B, c'est-à-dire ya kokotelaka ba chauffeur na kati ya mutuka na boule ya kosenga ba document zokande et tension ezali na yango. Yambongo. Bilomoko, bota la makambo. Jokande ba policier ya République démocratique du Congo, ba azala kanaba détecteur ya royeba ke mutu azana mbongo na poche. Oyo kutu, a monike papa wazali kilo, a kote liye na kati ya mutu kapona rolongo la contact a place, et puis ba kiti. Loral esprit simba gite mbongo zali na poche ya papa yfe koma ya bango, ba azonga kili susu na kati, oyo malamoko, a Bambika papa malamoko mota ya man. Papa man deza ya 420 000 francs congolais. So mongon abiso bibakiselo kwa no kendo keyi. Combien? 420 000 francs congolais. Mbadi. Et bongo pon a partage ya mbongwe kosa le mandenge nini? Désirat na okata note à perception. Moi même je coupe une note avec une PV sous basement. Loko la video oyo estrikilaki na ba réseaux sociaux et tindaki le général Silvano Kasongo aiba ko identifier élément oyo la police pe apesaki ordre ya kendo lukaye kokangai. Kasi botala yeyo fara fara na le général Silvano Kasongo akomina ko beta munoko. Yo comme juge parti ko ni muto yena bureau oloki tsaye na bureau akota bureau bando singa moyo de général 420 000 francs 420 000 francs. Oh oui, il y a une nomenclature, nini, nana, il s'agit de 400 infractions, nini, aux Isali. Longo ni apenza na le général Silvano Kasongo po na kozala automatique ya kokanga ka batu nyonso oyo bazali ko bebisa image ya la police bo epenza ezalaka. Donc justice esala musala na yango 420 000 francs congolais. Toti kala kaka na dossier ya policier oyo kangami epa ya général Kasongo po na kozala binoke ba chauffeur ya ville province ya Kinshasa. Bango pe ba réagir na micro ya ce meeting na je manque tembo po na tina ya tracasserie ya moninga na bango. Ba roule je lo ba sala ngala roba eza manque ya conscience ya ba konti na bango. Parce que ba konti tan ba tinda bango na nzela, fo ba ye ba ke lo nini ba tinda la bango na nzela. Neti bo nenga na sabo, roule je omo la ngala ki di ba na sala nga bien na tele mi bien. Ne omo na ka wu ayemba moko sote mbala mo na po na porte.
Donc on a droit pour obéir à tes logos. T'es mon obéir, t'es pas ça, t'es pas ça déjà en tenue. Alors roulage dans un monique chauffeur à Télémima. Il faut aller à un conseil. Ah, Mouninga, n'est-ce pas Télémima, Télémima bien t'es. Pour ça, bon, ou bon, maman. Mais il y a plus de roulage, comment ça va tracasser. Il y a plus de roulage, on a la nôtre, t'es logos, on a la nôtre. Non, sans bon, à aussi carioté. Alors, on sait qu'il faut battre ça, il faut battre ça à notre. Pour Ming de Homona, basé la bombe à roulage. Il y a un recrutement à la police. Il faut battre le cas. Il faut bien éduqué. Attends, moi, la police, elle est instruite. Ce bas, on va battre le rôle. Moi, j'ai mon coulouna, battre à la police. Je vais aller ici. Et les gars, on a un moment de monité. Tout le monde a un pinza. Basé à responsable, il faut pas assumer mon bas au crédit. Attention à la baguille à l'igolo, au mieux au bund. Goma ya mangengenge ezali esika ba chrétien mingi ya mboka na biso ba mataka pona kosala mabonde likasi ba koma bongo. Kokutela na bakulu na o ba koma ko botola bango biloko kasi boye ba ke la police d'intervention ya toso bika. Et si etse ki bango maboko, tiri kele kele na jema katembo pona reportage. Tozali na commune Anseli, précisément na quartier Mangengenge, na poste de police ya Tosa Obika. Oye zali ko travailler en collaboration na bureau secondaire ya état civil. Bana mibali obo zali komona na bilili. Bondi melanga ke kotala na bilongi boyo kokanisa baza ba mineur, nzoka nde bazali bakuluna. Oyo bazali konyoko la population ya quartier Mangengenge na ndenga kosakanate, tala neti ol. Amami kaka bakata ya tatouage na nzoto na ye, kutu akomi kombo mwanante misiko. Kutana na ye na butu, ndo goye ba ye malam. Peti oyonde, kombo na ye bebenchor. Ye, klasi ye koma nango kutofele me apona na ye kaka kuzala na kacha bakuluna. Mama oyo, selon ma information tozi sur place, ye nde aboko la kaba ensiviko yo nyoso donk, siège na bango, ezarande pa na ye. Na yango, bana mibali oyo, bako mati na nivo ya kokale batu o bazo matangomba po na kokendelo sambo, bazali ko boto la biloko nyoso, ba telefon, bambongo kutu tolo bate, tala tina le commandant Ram, elongo na ekip na ye, bako tisela bango penza mayele, nde bake iko lokota bango nyoso tu, na katia champ ya mama oyo. Soki na bengi bino tongo tongo oyo, batu oyo batungisi population makasi. Bato angomba baleka na telefone te, baleka na android te, baleka na saki te. Donc, ba president ya mboko nde bazo mwona na bango. Ya mwona tia bango maboko. Mama oyo, yo zo mwona mama oyo. Yende muta do berisye bakuluna nyoso nandaku na ye. Kasi ya kokamo ezande ke malgre nyoso oyo balobi, mero oyo azo wangana na ye kaka. Oh mwana ngala balinga ne. Oh bayibi, oh elo, elo mante. Bayibi na bangote. Aza kuluna pete. Bayiba na bangote. Population ya quartier Mangengenge te. Tellement basse pays na mosala oh la police a sali. Bazanga ki malobate, boyo kanenge ba communiquer. Vous avez un gars qui est baké. Ok, ne. Pour ces pays ma casse, pe mes preuves ya bombe zali. Oh mon konzamo kazanga kati a kopi ki sa. Bati, pe bati ne. En tout cas, li kambu ya kuluna, awa na ville province ya Kinshasa. Toko senga kaka na ba konzi ya la police. Bome kalisusu ko baki sa ba stratégie. Na tina semoko, ya koluka ete kimia. Ezonga na kisasa mobimba. Likambwa kokamwa na mboka na biso ba ministre provincial basali bongo 36 mois mokoka bazwaka salaire te yango. Bakitaki na assemblée nationale pona kokuta na président Mboso a s'impliquer na likambu ya impayment na bango. Oyo bozali komona boye na bilili bazali nde ba ministre provincial ya République démocratique du Congo. Oyo basangani na lisanga na bango babengi collectif de ministres provinciaux. Kasi bande konanga iboti kaneb sabino. Ndenge bozali komona bango boye bondi melangai basali 36 mois mokoka bafuta makate. Talatina bafanda balobi jamais likambu oyo koki ko continue boye te 36 mois mokoka sans kozali futa. Esengeli na biso kotele mape kolukele yango solution. Na lolenge
onde. Bayebi kokita na palais du peuple pona kokuta na le doyen Christophe Mboso en tant que mbuta basolo na ye pe ko senga implication na ye na likambu na bango kutu ndenge bozali komona mona bango boye bakoma na ba serie problème na ba foyer na bango pona kaka kozanga kozali futa la province na biso bisika to tsala comme ça là ba futa ka biso te to sali 30 mois tous les ministres provinciaux, il y a République démocratique du Congo, pas foot Arabie Saoudite, les foot inabissaux, il y a Liboso, d'après le budget, tous les dans la province, et ali participation, il y a gouvernement central dans le budget, il y a la province, à plus de 80%. Et Oyo et ali dans la régie, il y a la province, Oyo et Anzala, ils ont l'autre côté, ils ont pas complété 20% où ils ont. Mais curieusement, depuis que Kenya dans l'exécutif, il y a la province. To sali 36 mois, 3 ans. Et sali que 30 mois, ba fout arabiso te pour gouvernement central et tindarambo na ba province T. Donc, lelo ministre provincial Oyo biso tozali boye, tozali batu yanzala, batu o bazo seka la balabala, c'est un métier désacralisé lelo. Ya moto yoko lobango na mukonzi ya l'Assemblée nationale. Boye zali soni pe mawa po na mboka na biso ko mona makamba lolenge oyo ko salema. Ti na niveau ba ministre provincial ba koma kolela lifuta na bango. Soki kutu bango o bazali bongo banzete ya mobeso bazali kolela. E bongo e kozala boni boni po na peuple o bazali bongo banzete ya kokauka. Dossier oyo tozotala pe tozolandela. Avançons seulement polobi e koleka lelo. Accord administratif, il y a ma université publique, mon père va tomber qui parce que ma salle levée à grève, il y a ma professeur et ma monique. Important, c'est d'aller mingi kaka na ba prof alors que bango nyonso pe basa ka musala tiri kelekele pe sa Roma wete pour na reportage. Tokobo ya nani pe tokondimela nani yango? Po depuis le 5 janvier 2022, date oyo wapi rentrée académique et singela keselema. Kasi kino na moya lelo. Bondi melanga ke bakour etika la kaka kobanda te na ba université publique et koma kaka tolali tolamuki. O gouvernement a su compromis na ban syndical, ya ba professeur ya ba université. Donc pour cette fois-ci, grève est à lever. Mais tant que tozo qui t'a sur place, veut dire ma papa. Yako kamo li sou souza que c'est l'ombre administratif. Bazali kota li sananga mounabango. Apparemment, ba accord o yezo za la signé. Eza kakapo na ba professeur. E bongo koma ba kogi ko ignore ba administratif. Yango yo, sempi kaza ole la mingi. Pona ko bonsa no bazo bonsa na tuna negociation nyonso. Baza ko bonsa na accord administratif. Mais tandis que l'enseignement spécial est composé dans trois corps. Dans quatre à trois corps, il y a des académiques, des scientifiques, des peines administratives. Mais ici, négociation, il faut négocier quand il y a un professeur. Si il y a un professeur, il y a un professeur. Il y a un professeur. Donc, il y a l'administration. Il y a un professeur. Vraiment, tu comprendre que il y a un corps administratif. Dans l'enseignement supérieur, il y a un corps administratif et un enseignement supérieur. Comme ça, tout le monde est avant, ça n'a été qu'un des fonds. Il y a un corps quand papa Etienne Tshisekedi. Il y a un corps qui est en chambre. Il y a un chambre de Wana. Il y a un administratif. Pourquoi il y a une histoire d'enseignement supérieur? En tout cas, yaboye, toko senga kaka na gouvernement ya ba warrior en général, pe na excellence Moïndo Nzangi, ministre ya enseignement supérieur et universitaire na mokuse, s'il vous plaît excellence, makambu ya deux poids deux mesures, et zali ki toko soko mokete, soki ke solution ezo mi pona ba professeur, boye ba peke na sima na bango ba administratif pe bazali. Mais na nyonso oyo, ya motu ya ezaka kake bana, bazonge la kelasi. Erosion moko esalema na quartier Mission na commune ya Kisenso ememi deja bandaku ebele etikali kutu mukie quartier oyo Eli mwanango na carte ya Kinshasa sa Roma wete po na reportage. Commune ya Kisenso ezali parmi ba commune ezala na ba montagne ebele kasi vi ezala na yango kanalize te ekoma ko créer ba erosion na ba quartier mingi ya commune oyo. Lokola awa na quartier Mission erosion oyo esi elia deja bandaku ebele ba misusu kutu ba sunula mapangu tula musi ya zaza ba o pe sika ko kende zalite ba ngonde bazali kolite na ko continuer kaka kovana na quartier parce que
moyen ikele vide oyo bozali komona ezalaka nde bandaku kasi tala lelo oyo maleme maleme quartier ekomi kobongwana esobe selon population ya coin oyo mai nyonso ayutaka na kisensu ya likolo elekanaka nde awa kasi po ekende kobwaka na mai ya njili suite ya kozanga bakanivo oyo ekoki kolekisa mai elekana kitoko yango nde ekreela bango erosion kasi babelela bakonzi ekipa oyo wapi bakomi kutu kotuna soki munoko ya sika ezali oyo bakonzi bayokaka mpo ke baloba bayoka kotrouvele bango solution biso bato misato tosalaka esika wapi me bamosusu soki bazali na benge bayi kotia biso loboko soki bakonzi mpe bayoki kuna bamosusu baza na susate kuna bayoki basongaka biso soki bazwi ata 55 bayi kopesa biso me sikoyo bapesaka biso te yango namoni libulu etelemi ndenge wana na matiti na région wana toza kosufrir babutu mpenza ezala kokokena hôpital obe kuna nzela ya detat obele wana me toza kosufrir mpo na libulu wana libulu wana nde esala maboko eza bamai ebutaka kota likolo moni nino kisenso ya mune kisenso ya kale ezala likolo soko likolo kuna soki ezala mwa panti ezala mwa boye soko bambula ebeta kuna mai na bamwa etelema yate kitaa boye so ndenge kita boye Bautorité ya République démocratique du Congo. Bozomo na te ndenge population evotaka bino eza konyokwama. Babeleli bino na ndenge nyonso po boyoka bango kasi karakaka. Yango pe na ngamu na bango balobi. Rendez-vous na 2023. Malgré décision ya la police pe ya gouvernement provincial ya Kinshasa ya kolongola batu nyonso tout au long ya boulevard Lumumba kasi kuna na district Katsangu na Kingasani ya suka bateki bazali na bango kokate bazongeli kote kaka ndenge za ekili boso sawama wete na Thierry Kelekele pour na reportage. Bon, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Tokolo bakaka, poso ki tolobi yango te, eko zala neti tozali konkuraje, makambo oyo bakonzi bazo telemela, pour que batuba koba toujours ko sale la yango. E sali même pas un mois, tomona ki bakonzi ya la police ko bengana batu nyonso, oyo bazali kote ka pembeni ya makadam, tope lelo ya ba boulevard, na souci se moko, yako prevenir pour que ba accident, ya ba mordom e sale makalisu soute, kasi ya pasi, pe ya koka mwa, e zande ke, awa, tozali na Kingasani ya suka, bino moko bota la ndenge bateki, batandi biloko na bango. Na katikati na boulevard, tala neti oyu, azote kabude na ye alez, abosani ke azana kati ya nzela. Ba mama oyu kutu, batandi masangu na bango, bazo bosa na riske oyu bazali kokurir kati nesika oyu. Oyu kutu na ngamu na ye, kaka liboso ya poste de secours ya courant, nde bisika mona ki malamu, yako ya kotia dongo dongo na ye pona koteka, e bongo tango likame kokwe ya bakonzi ya mboka. Kasi motuna ezake, kuna na Kingasani ya suka, wenze ya Mobutu ezali, wenze ya Indupe ezali, eske soki botandi biloko na bino na kati na wenze bato bakosomba te, nesika boya ko s'expose na danger ya makasi boye vraiment. En tout cas boyete boyete, pino baye boza kokoba kaka na kotanda biloko na bino na kati ya makadam, boye bake boza kotia bavi na bino na danger ya makasi, yango tosengi na bino, bokota na katikati ya bavenu, tope na kati ya bawenze pour que boza la epa na makama oyo. Likolo ya kozanga courant kuna na commune ya Matete, population ya localité Pululude bakoma na bango kolambela bakoni epui bakoma ko vivre na insécurité ya makasi. Je makatembo asalebino elema oyo. On dirait ezali susu na commune mokote na ville ya Kinshasa bakoki kosala 1 mois sans pourtant balela na kombo ya SNEL. Awa tozali na Pululude na commune ya Matete. Ba câble ya courant soki pe balongola, soki pe bayiba e balakate. Bino moko botala ndenge ba poteau ya courant etikali vide, neti kaka ba poteau ya éclairage public. Yango esala ke courant na bandaku eyaka lisusu te. Population ekoma kolabela kaka bakoni parce que depo moko ya bakoni ezala na quartier yango nde ba congélateur, ba télévision et ça la kala. Oyo kutu na kanda pe na mawa. Azwi chargeur na ye ya téléphone, a branché yango na rallonge pour que chargeur ye ba ke mukolo na yango azakaka na poste ya ko utiliser mais courant de ezoboma. Lora na bakulu na pe balingaka molili, ba profiter ya kokoma ebele koto yo donc quartier Pululu na commune ya Matete et commander zone rouge ya bakuluna. Soki otie mutu makasi omeka kolega ba 22h, okosamwa na yo ba ko papa yo et puis et leur union sur Zanango, Yeba, et vous tirez à l'endroit de Bakuluna. Le quartier de la société de sécurité, ma case, a pris ce tofani dans le gamme de la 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 gamme
On est fatigué pour la poule. Tout ça, la courante, le coup, on a besoin de bébé, provision. Exact. Et donc, ton lembi. Koulou, n'y a ma kasi. Koulou, n'a koi, baba, ma téléphone. Donc, en tout cas, tu peux m'atter. Chaque jour, c'est bête, ma. Ton lembi, koto, sécurité, exa moins. Koulou, et puis, déjà passe. Koulou, exact. L'autre, souvent, comme moi, m'oukou, t'en a bakouni. Yango ba kondi asnel. Ezanga rabino nini po ba komil nyon soya Kinshasa e koma go vivre stabilité à courant. Sogi pe de vie. Bosa la yango bo kolti la gouvernement central pour ke ba trouve solution. Po na bino, ma papa na ma papa. À l'occasion, il y a journée de la femme, papa chéri motopa mbajibe piana abengisi ba maman nyon son a concert à live. Ouais, Kobe, t'as bon, on a jingle, le bar, et moukou, lui, elle est 6 mars, au yoko, inda, mabe, Olivier Vicou, ponez les mains. Bah, maman, hey! Est-ce que boye mi penza ke moye, zala kayabino? Kasi soki oye barate, yaka ko découvrir en gros, sous le rythme de la bonne musique. Avec l'homme qui connaît la valeur de la femme, Moutou Oyo, Ayebi Kope Samoasi et Sikanaye, Yenani, Papa Chéri Jibem Piana, l'homme qui a mis l'eau dans le coco, Moukoulou Wabakoulou, Baki Seleye Papa Yoyo. En concert live, Mokolo ya dimanche 6 mars 2022, Oyo, à l'occasion y'a ma festivité, y'a moins de la femme, na Jungle Bar, sur Avenue Mongala, na commune Yagombe, Mosika Tenamidema, na 17h Ngingon, Bongi Sakaka $50 ya pamba, na lobi bien, $50 ya pamba, bisognoso kakabouy. Papa chéri, na cause la teba ya robete la gamba solo, po, ta la gaga moutou aleki soso na gou. So ki otikali mitalio, hein? Check, c'est pas pareil. Toujours. Kaka na elema o nde pesi biso possibilité ya koyeba ko atterrir na bino na kati ya vieux information ya moko na lelo tika kimia et continue ko mena na banda ku na pesa merci na équipe technique pe équipe rédactionnelle o esali mosala ki toko moko na lelo kasi ngai na bino tokutai na biso kaka mukio lesali koyeba.